Apôtre Clément Kabankata et ses proches collaborateurs, nous citons Dr Mukenji Mbakemeshi. Dr Jean-Pierre Mukenji, Albert Kalonji Moudoumaina Lubumbashi. Albert Kalonji na Lubumbashi. Mais je ne peux pas être ingrat. Puisque sans vous, je ne saurais pas me tenir debout. C'est pourquoi je vais tout direct remercier le révérend pasteur Jean Yamba Chilundu, responsable de l'Assemblée locale. Je vous remercie avec votre comité, ainsi qu'avec tous les fidèles. J'ai fait longtemps sans toutefois être au milieu de vous. Quelques-uns d'entre vous ont perdu le leur. Je me trouve dans l'obligation de présenter condoléances à toute famille qui a perdu le leur. Et pour cela, je me souviens de quelques-uns. Je vais vous demander tous de vous tenir un peu debout pour observer une minute de silence en mémoire de ceux qui nous ont quittés. Amen. Amen. Applaudissons très très fort pour Jésus. Qu'est-ce que je vais vous parler aujourd'hui? Je crois le thème vous l'avez déjà. Pas encore. Nous allons passer à la lecture du premier livre. Deuxième épître de Paul à Timothée. Chapitre 1er, verset 8e. Chapitre 1er, le 8e verset. Celui qui est prêt peut commencer à le lire. 1er Timothée. Chapitre 2e Timothée. Deuxième livre de Timothée, chapitre 1er, le verset 8e. Okay. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus. Amen. N'ayez donc point honte du témoignage à rendre à notre Seigneur, ni de moi son prisonnier, mais souffre avec moi pour l'évangile. Amen. Amen. Merci beaucoup. Que le Seigneur vous bénisse encore une fois de plus. Pour cette journée, ce n'est pas une prédication que je veux faire. Mais c'est un enseignement sous forme d'une éducation. De quoi s'agit-il dans ce texte? Il n'y a que deux grands personnages dans ton site. Il s'agit de l'apôtre Paul qui écrit avec ses propres mains à son fils bien-aimé Timothée. Il lui parle. Mon fils Timothée, n'aie pas honte du témoignage à rendre. N'aie pas honte du témoignage à rendre à notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, ni de moi-même son prisonnier. Je m'arrête par là. Qui est Paul?
Paul, c'est un apôtre du Seigneur. Azali ntoma ya nkolo. Appelé comme vous. Oya bengami lokola bino. Il a été aussi appelé à son temps. Ndenga bengamaki na tango na ye. Mais qu'est-ce qui se passe avec Timothée? Kasi nini ezali koleka na Timothée? La Bible déclare. Biblia ezotatola. Paul n'a pas gagné Timothée lors d'une campagne d'évangélisation. Paulo akendaki kopanza sango malamu pona kolonga Timothée te. Il était en visite. Akendaki kotala. Dans une visite d'une église. Akendaki kotala eklezia. L'assemblée de ces temps-là. Et yamba ya tango wana. Tel que l'assemblée locale Bomikitse de Kinshasa. Ndenge ezali Bomikitse ya Kinshasa. Quand il voit l'apôtre Paul, tango zomona Thomas Paulo, tous isonyonso dans un même sentiment, na posa moko, il présente un certain garçon appelé Timothée. Azali kotalisa elenge babengi Timothée. Il demande à Paul, azoloba na ye, nous te demandons. Tozosenga na yo. Nous connaissons comment se comportent ces garçons. Toyebi ndenge elenge oyo ya mikambaka. Nous connaissons comment se comportent ces garçons. Toyebi ndenge nini elenge oyo azali komikamba. Nous les connaissons. Toyebi ye. De tous les jours, nous sommes en train de l'observer. Mikolo nyonso tozali kotala ye malamu. Nous témoignons devant vous. Tozali kotatola liboso na yo. Que c'est un garçon très sérieux. Ete azalaka mwana malamu. Il n'a pas de problème. Azalaka likambo te. Il n'a même pas de difficulté. Azali pe na bakoko sote. Ce que nous senga. cherchons, et que vous le preniez, qu'il soit derrière vous, qu'il soit aussi ministre de Dieu comme vous. Alors, le thème d'aujourd'hui nous parle double témoignage de chaque chrétien. Double témoignage à rendre par chaque chrétien. Comme Paul, on lui a présenté Timothée. D'ailleurs, Timothée n'était même pas un juif. Timothée, c'était grec. Il est le descendant de Japheth, deuxième fils de Noé. Lui, il n'est pas israélite. C'est la mère de Timothée qui était israélite. Mais par un bon témoignage rendu à son égard, l'apôtre Paul accepte de prendre Timothée afin qu'il soit derrière lui et de le former pour qu'il puisse devenir aussi serviteur de Dieu. Vous êtes sans ignorer. On parle souvent que un succès sans successeur, sans successeur, est une forme d'échec. Tel que nous travaillons maintenant, nous devons de toutes les façons faire de sorte que quand nous ne serons pas là, que l'église ne soit pas morte. Vous vous souviendrez de Moïse. Il était au-dessus leader. Et quand Israël avait péché, Moïse est allé seul prier. Il a demandé à Dieu, je te demande, mon Dieu Tout-Puissant, je te demande, mon Dieu Tout-Puissant, ne tuez pas tous ces peuples. Ne tuez pas tous ces peuples. Au lieu de tuer tous ces peuples, accepte de rayer même mon nom sur le livre. Qu'est-ce qu'il dit encore? Qui va me succéder?
Nani akozongela ngai na ebonga. Puisque vous m'avez dit, voici Canaan, tu n'y entreras pas. Po yo olobi na nga Kanana yango wana kasi okokota te. Mais qui prendra la charge de cette église? Nani akozwa mokumba ya eklezia oyo? L'Éternel lui répondit ce jour-là. Yahweh ayanolaki ye mokolo wana. Regarde derrière toi, il y a Josué. Tala sima na yo Yoshua azali. C'est lui qui travaillait auprès de vous. Yende akosala pene na yo. C'est celui qui va pouvoir te remplacer. Ye mutabana akosala pene na yo yende muto akozongela yo. Est-ce que vous me suivez attentivement? Ozali koyoka malamu. La Bible déclare, Biblia lobi à partir de ce jour-là, uta mokolo wana Paul prit maintenant Timothée. Paulo azwi Timothée Il l'enrôle au service du Seigneur. amemi ye na mosala na nkolo. Il commence à former Timothée. Abandi kolakisa ye. Timothée, un très jeune garçon. Timothée azalaki elenge mobali. Jusque-là, Timothée ne connaissait même pas les secrets pastoraux. Ayebaki atali kamwe moko te ya makambo etali kokamba. Timothée ne connaissait même pas les règles de Dieu pour être ministre de Dieu. Ayebaki ata miango te mayema kosala te pona kozala mwana na Nzambe. Maintenant, c'est pour qu'il commence encore à il commence à former Timothée. Tango Paulo abandi kolakisa ye. Comme nous avons des enfants, ils doivent commencer par la maternelle, primaire, secondaire et ainsi de suite. Ezandenge tozalaka na bana biso babandaka nanu na maternelle bakei na primaire pe bazomata. Alors quand l'enfant qui était supporté depuis l'enfance devient licencié en telle ou telle option, boye mwana oyo abandaki na se aokoma licencié na option moko to mosusu. s'il trouve l'emploi, Soki azwi musala tout d'abord c'est la joie de ses parents. ya liboso ezalaka nanu esengo ya maboti na ye. La même chose que l'église, Eloko ya malamu ya eklezia nous allons passer. biso tokoleka. Mais nous devons tout faire pour former certains d'entre vous qui doivent nous remplacer. Esengeli tosala nyonso pona bato oyo bakozongela biso. Ceux qui nous ont précédés ne sont pas là. Ba oyo baleki biso bazali susu te. Écoutez ce que l'apôtre Paul dit maintenant à Timothée. Boyoka oyo toma Paul azoloba na Timothée. Il commence maintenant à lui instruire. Azoyebisa ye. Tu vois mon fils, Ozomona mwana nanga dans l'œuvre de Dieu, na mosala na Nzambe soyez prudents, zala na bokebi, soyez un homme spirituel, zala moto ya molimo puisque po ete vous serez combattus okobundisama par Satan. na Satana. Satan ne veut pas que tu cites le nom de Jésus. Satana kolinga te otanga kombo na Yesu. Et tu dois reconnaître que Esengeli pe oyeba le monde entier ete mokili mobimba est divisé en deux grandes parties. ekaboni na biteni mibale. La première partie, Eteni ya liboso c'est le monde visible. ezali mokili oyo ezomonana na miso. Et la seconde partie, Pe eteni ya mibale monde invisible. ezali mokili oyo emonanaka te. Dans le monde visible, Na mokili oyo c'est ezomonana l'assemblée locale de Fayala, Limité Bomuktis. Nous nous voyons. ezali etonga ya bomikitisa oyo tozomona. Mais sache que Kasi yeba ete dans le monde visible, na mokili oyo ezomonana te il y a des grands gouvernements, tous autonomes. ezali pe na babokonzi mibale moko na moko azosala makambo na ye. Il y a le gouvernement de Dieu Ezali na bokonzi ya Nzambe qui travaille avec ses anges pour le bonheur de l'homme. oyo ezali kosala na banjelu mpo na bolamu ya bato. Et de l'autre côté, Pe na ngambo il mosusu y a encore un autre gouvernement invisible ezali pe na bokonzi mosusu oyo ezomonana te appelé le gouvernement de Satan. oyo ebengami bokonzi ya Satana. Satan travaille avec ses anges déchus, les démons, pour la destruction de l'homme. Satana azali kosala na banjelu batomboki na bademono mpo na kobebisa moto. Tu es un petit enfant, Ozali nanu mwana muke mais j'ai reçu de la part de cette assemblée votre témoignage. kasi nayambi kouta na lingomba oyo litatoli na yo Je commence à te former. nazobanda kolakisa yo Devant toute difficulté liboso ya bakokoso nyonso que vous aurez à rencontrer oyo okokutana na yango dans les ministères, na kati na lotomo. il n'y a qu'un seul remède, Yeba ete ezali na nzela kaka moko, c'est la prière. ezali libondeli, C'est la prière. ezali bondeli. Or, Zoka
Dieu nous a donné un seul moyen approprié de parler avec lui, c'est cette prière. Quand tu pries, Dieu te donne la solution au problème. Quand tu pries même, Dieu donne la puissance. Donc la prière, c'est un entretien, un dialogue entre un enfant de Dieu et son Père. Vous devez savoir prier. Puisque Satan n'aime pas que les chrétiens puissent prier au nom de Jésus. Et faites attention dans l'œuvre de Dieu. Satan est plus malin, on l'appelle le malin. Dans le ministère, il peut te piéger avec une très très belle femme. Comme il l'aurait fait avec Joseph, avec la femme de Potiphar. Mais comme Joseph était un type de Jésus-Christ, il s'était échappé ce jour-là. Tu dois écouter attentivement mes instructions. Ce que je suis en train de faire, je suis en train de former, de sorte que quand je ne serai pas là, et quand tu auras aussi la charge de cette église, que tu sois un homme mature. Ne soyez pas un homme mature pour l'âge, mais moi je parle de la maturité spirituelle. C'est pourquoi, quelque part, il écrivit une lettre, c'est Paul. Il écrivit une lettre. Mon fils Timothée, on ne te néglige pas à cause de ta jeunesse. Tu es jeune par rapport à l'âge, mais tout ce que je suis en train de te dire, je suis en train de te former pour que tu puisses être un bon leader. Que l'église ne puisse jamais tomber. Que l'église ne puisse jamais tomber. Je suis en train de former. Et quand il a formé Timothée, il l'observerait toujours. Cet enfant, si je l'envoyais en mission, peut-il revenir pur sans toutefois commettre l'adultère? Est-ce qu'il a compris mes instructions? Un jour, l'apôtre Paul rédigit maintenant un ordre de mission. Je t'envoie. Tu viens de Fayala. Tu viens de Bomik, tu es chez révérend Yamba Yamba Chilund. Maintenant, je t'envoie à Badar. Là, c'est chez le docteur Mugeni Mbakemesh. Mais tu vas remplir la mission que je t'ai envoyée. On ne te méprise pas à cause de ta jeunesse. Même si tu seras devant le docteur Mugeni Mbakemesh, il va t'observer. Peut-être l'ensemble peut refuser, mais on nous a envoyé seulement un petit garçon. Mais ce n'est pas l'âge qui fait quelque chose, mais les instructions. Je t'envoie. Il prend l'ordre de mission. Il se dirige maintenant à Badara. Chez docteur Jean-Pierre Mukendi. Quand on présente ces garçons dans la chair, voici
les prédicateurs de ce jour, botala motei ya mokolo ya lelo. tout le monde commence à les détester. Bato nyonso babandi C'est kochola ye. pourquoi il lui avait dit ce jour-là qu'on ne te déteste pas à cause de ta jeunesse. Mokolo wana zoka ayebisaki ye moto moko te achola yo mpona Tu bolenge na yo. es jeune par rapport à l'âge, Ozali elenge kaka mpona mibu. mais moi je suis comme un pigeon. J'ai vomi quelque chose de spirituel à toi. Ngai naza lokola ebenga na tili kosanza eloko ya molimo likolo na yo. On le présente, voilà l'orateur du jour. Balobi botala motei ya mokolo ya lelo. Alors, Boye. tout le monde, comme des papas, comme vous êtes là, Bato nyonso lokola bapapa bavandi awa. est-ce que ces jeunes garçons, Olobi kaka mwana oyo. Pasteur Jean Yamba Yamba, toutefois nous lui disons toujours, envoyons-nous des vrais serviteurs de Dieu. Toyebisaka pasteur tindela biso basali ya solo oyo nini. Voilà le mal du pasteur Jean Yamba Bomoni Yamba. mabe na ye nde yango oyo. Il nous envoie un petit garçon. Aotindela biso mwana moko boye. Qu'est-ce qu'il fera au milieu de nous? Eloko nini na malonga kosala kati na biso. On a accepté la signature de Jean Yamba Yamba. On a accepté la signature de Jean Yamba Yamba. Bandimi mokolo to ya pasteur Jean Yamba Yamba. Maintenant, Timothée entre dans la chair. Timothée atelemi liboso ya elobeli. Il ouvre la Bible. Afongoli Biblia. Il salue tout le monde. Apesi bato nyonso mbote. Il remercie le Dieu Tout-Puissant. Atondi nzambe ya nguya. Il commence maintenant à détailler tout ce qui était là. Abandi koloba nyonso oyo bakomaki. Cela veut dire qu'il commence à décortiquer les Saintes Écritures. Awoye abandi komanyola to koloba makomi ensanto. Tout le monde devient attentif. Boye bato nyonso bapesi bokebi na bango. Quand il commence à décortiquer, Tango abandi koloba. ce qui niait la présence de ces garçons Ba oyo babandaki kotiola bozalisi na ye. s'attache déjà à sa prédication. Bakangami na liteya na ye. Je pense que ce jour-là, tout le monde, chacun avait confessé. Na banzi mokolo wana bato nyonso batubelaki. Et je suis sûr que ce jour-là, tout le monde s'était repenti. Nasukisami ete mokolo wana bato nyonso bayambolaki. Maintenant, Timothée devient de plus en plus grand. Il devient de plus en plus grand. Timothée abandi kokola, azokola. On lui envoie en mission. Batindi ye na mission. Quand on l'entend parler, Tango bazoyoka ye koloba. ça c'est le corps de Timothée. Oyo ezali nzoto ya Timothée. Mais ce qui sort de Timothée, Kasi oyo ezobima na kati ya Timothée. la totalité de l'apôtre Paul. Ezali mobima ya Toma Polo. La totalité de l'apôtre Paul. Ezali Polo na mobimba na ye. Après avoir devenu mature, Na sima ya kokomela. c'est alors que l'apôtre Paul lui écrit maintenant cette lettre. Nde Toma Polo akomeli ye mokanda oyo. Mon fils Timothée, Mwana na nga Timothée. je suis déjà vieux. Nakomi mobange. J'étais formé depuis l'enfance. Uta bolenge na yo na yebesaki na kolakisa yo makambo. Tu m'as été présenté par l'Assemblée à cause d'un bon témoignage à ton égard. Pona litatoli na yo ya malamu nde batalisaki yo na eklezia. Qu'est-ce que je ne vous ai pas enseigné? Qu'est-ce que je ne vous ai pas dit? Eloko nini oyo nga na yebisi yo te. D'ailleurs, Kutu même dans les prières, ata na libondeli na yo. il y a des prières qu'on peut faire ensemble. Ezali na mabondeli oyo tokoki kosala na lisanga. Il y a des prières que les serviteurs de Dieu peuvent faire seuls. Ezali na libondeli oyo mosali na nzambe akoki kosala ye moko. Et il y a encore une prière spéciale d'un leadership, les responsables seuls. Ezali pe na libondeli ya mokambi ye moko. Ne vous souvenez-vous pas de notre Seigneur Jésus-Christ? Bozobanza te kolo na biso Yesu. Quelques jours avant sa mort, Mikolo ya mokufa na ye. il monta avec ses disciples à la montagne. Amataki na ngomba na bayekoli na ye. Il commence à monter avec les disciples. Abandi komata na bayekoli. Il monte avec les disciples. Bazomata elongo. C'était sur le mont Olivier. Ezalaki na ngomba ya Olivier. Il y laisse un groupe de serviteurs de Dieu quelque part. Atiki liboke ya basali na nzambe esika songolo. Il ne prend que 3 seulement. Bakei kaka misato. Ils font une petite distance. Ils s'écartent à une autre distance. Bameki ko longo mukena esika batikaki basusu. Les autres sont restés là. Basusu batikalaki wana. Maintenant, il prend seulement Pierre, Yazuika petelo. Jacques et Jean. Yohane na Yakobo. Allons tous. Tokende. Ils arrivent avec eux ici. Bakomi na bango. Il les laisse aussi.
Maintenant, il s'écarte lui seul. Quelque part, il s'agenouille. Il commence à prier seul. Je vous rassure, contre toute tentation diabolique, il n'y a qu'un seul remède, la prière. Le leader doit avoir sa propre prière. Puisqu'il transporte la charge de cette église. Après avoir ainsi prié, il revient maintenant aux trois autres. Il trouve Pierre et Jacques et Jean endormis. Comprenez-vous la question qu'ils avaient posée? Pierre, Jacques et Jean. Pourquoi n'avez-vous pas pu veiller même une heure de prière avec moi? Maintenant, je suis désolé de pouvoir constater que nous avons été formés sur les épaules des vieillards qui sont pris là. Les jeunes serviteurs qui sont enrôlés maintenant au Seigneur. Les jeunes serviteurs qui sont enrôlés actuellement, ils ne viennent jamais à l'église. Ils ont beaucoup de préoccupations à faire. Ils passent une chez eux. Ils abandonnent les temples. Ils peut-être ils peuvent laisser seulement les responsables seuls. Nous n'avons pas appris comme cela. Nous, témoins du Christ, nous avons déjà appris à être toujours à la maison de Dieu. Nous y entrons le jeudi avec le groupe d'intercession. Nous sommes à l'église. Vendredi, nous sommes là. Samedi, nous sommes là. Mais pour le moment, j'étais à Kananga, j'étais à Lubumbashi, j'étais à Kananga. Mais pourquoi des divisions à Lubumbashi? Puisque quelques-uns d'entre nous qui étaient là ont trouvé que certains serviteurs de Dieu, même les vieux serviteurs de Dieu, passaient le samedi chez eux et ne venaient à l'église que pour distribuer les fonctions à faire. Ce n'est pas de la sorte que nous avons appris. Vous devez comprendre. Si vous lisez les livres de l'Évangile selon Jean, 3e chapitre, verset 38e verset, la Bible déclare, c'est Jésus qui déclare devant ses disciples, je vous ai envoyé récolter, moissonner ce que vous n'avez pas semé. Et pour finir, il leur dit, d'autres ont travaillé, ils sont là. Et que vous êtes entrés à leur travail. Tel que nous sommes là, nous sommes le produit d'autres serviteurs de Dieu que nous ont déjà précédés. Quand on t'instruit, on te forme, tu ne veux pas te soumettre. Or, la Bible nous compare aux militaires. Qui est ce militaire qui refuse l'ordre et le commandement de son chef? Nous, si vous voulez voir loin, il faut monter sur les épaules des vieillards. Ce sont ces vieillards qui vont pouvoir vous former. Mais actuellement, si vous voulez former un jeune serviteur de Dieu, il vous dira, non papa, nous connaissons déjà tout. Je vous rassure que vous ne connaissez rien. Il faut vous soumettre maintenant à l'obligation, aux instructions dites par notre Seigneur.
lakisi oyo nkolo Même alobi. si vous allez lire au livre de 1 Corinthiens chapitre 7, Ata soki otangi 1 Corinthiens 7, verset 2e, 3e jusqu'au 4e. 2e, 3e mpe 4e verset. Qu'est-ce que la Bible dit? Biblia ezoloba nini? Ne vous refusez pas, si ce n'est que pour la prière religieuse. Boyebana koboyana te soki kaka mpona kosambela. Je déclare tout le haut. Nazali kotatola na mongongo. Vous êtes serviteur de Dieu. Ozali mosali na Nzambe. Sache que Yeba ete il y a un combat spirituel qui t'attend. ezali na bitumba ya molimo oyo ezozela yo. Satan est en train de préparer un coup pour toi. Satan azobongisa Si liboto mpo na yo. tu n'es pas fort, Soki ozali makasi te tout d'abord dans la parole de Dieu. na liloba na Nzambe na ino, Si tu n'es pas fort dans la prière, soki oza makasi na mabondeli te, si tu n'as pas la fidélité même au Seigneur, soki ozangi bosembo epai ya nkolo, demain, lobi on ne t'appellera pas serviteur de Dieu. lobi baobenga yo mosali na Nzambe te. Amen. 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 Que le Seigneur vous bénisse. Kolo apambola bino. Nous devons péter bien pagne. Boyoki malamu. Nous devons péter bien pagne. Boyoki malamu. Nous devons péter bien pagne. Ezoyoka na malamu. Paul doit amener Timothée, ne moi Timothée. Paul alobi na Timote, mwana na nga Timote, Na kwenji chuju wikalechi. nasali yo oyo ozali. Kumukanda nufule Timothée muko chapitre 7. Na- Udumwambile ni toi, Na mokanda mosusu azotindela azoloba na ye yo, demeure dans les choses que tu as apprises, umela na makambo oyo oyekolaki, reconnues certaines, oyo oyebi yango, pe sachant de qui tu les as apprises. pe oyeba epai ya nani oyekolaki yango. Tu es serviteur de Dieu. Ozali mosali na Tu Nzambe, dois connaître quelle que soit ta position. atako lolenge na yo esengeli oyeba, Il faut que tu aies quelqu'un qui peut te former. ete esengeli ozala na moto oyo akolakisa yo. Mais aujourd'hui, Kasi lelo beaucoup ne veulent pas la formation. ebele balingi koleka na C'est etelo pourquoi te. Paul lui dit, Yango Paul alobi na ye, moi dans Timothée, mwana na nga Timote, wamanya oyeba kufubundu koyoka soni te bokushukula butumbi bwa nzambi wetu ay mukelenga Yesu. mpona kotatola lokumu ya nkolo Yesu. Hawashikisha bokufile témoignage bwa mukelenga Yesu. Ntango okosisa kotatola mpo na Yesu, Wa témoigner ko kubonye hanya. kobosana ngai te opesa mpe litatoli na nga. Ndudu nungumfa bipanye. Ozali koyoka, Tangile ndo nyandu longo bim. nazolakisa bino malamu. Moïse Mose ni chukugumina. nalikukuma na ye, Kayuwa kule bimpato. azokoka koloba malamu te. Zambi usugula muntu wa chukugumina. Nzambe aponi kaka moto alikukuma Bwa kumuteka kumpalo kwa mulongo wa bantu. mpo azala liboso ya bituluku ya bato. Moïse kukanda bana tongo hanga. Mose aboyi akoki te. Ye mwina kwa mbile toni nzambi ndika. Ayebisi na Nzambe te, Wewe uri usugula mema bwa kuvenyeri samba cha Israeli. yo mpo na ngai nakende kokamba libota ya Isalaele. Ndini chukugumina cha. Tala nano yoka ndenge nalobaka te, nazala likukuma nakokaka te. Bwali bwa kwa mumu munito muhela bwa kubamba. Likambo ya koloba na sekonde, soki nalingi nafongola monoko nakokoka te. Kudi bantu babi kugumina bana ngo. Bato ya ndenge wana bazalaka. Mama nikuhambila bwali bwa kwamba ni mama nikuhambila Eloko ya koloba ya pete, tutani mukolo hasi ni chukugumina. akobenda yango abeti na likolo na se. Mumu mulizami mwanda mwani. Yoka ndenge Nzambe azoyanola ye. Moïse Mose, mema zambi ngai Nzambe kuliwenza bakwa bantu tumama. nasalaka bato mosusu Wenza bababa, bakwa bubantu ni bikugumina muri wamba. bato mosusu bato ya likukuma. Mema zambi Ngai Nzambe kuliwenza bakwa bubampuri machi. nasalaka bato mosusu bazoyoka te, Njingu sukula ni wewe yayi. kaka yo mwana nde nazotinda. Finjiri mwambele mei makesa kushako. Azopesa ye maloba mosusu na se wana. Muri chukugumina. Lokolo ozali likukuma, Aaron ton grand frère n'est-il pas là? alona yaya na yo azali wana te. Alona kavuni vision ka visionnaire to. Alona azalaki na emoniseli te, Bari musukula bokele interprète wa Moïse. kasi babengi ye mpo azala molimboli ya Mose. Ni verset ou no buku exode ni
Aaron, ton grand frère lévite, est là. Mais verset ezali koloba ete alona yaya na yo azali. Quand il te verra, Tango komona yo, il se réjouira beaucoup de toi. akosepela mingi mpo na yo. Ces derniers jours, tant de la faire. Na mikolo ya suka. Est-ce que vous pouvez vous réjouir avec quelqu'un qui est devant toi? Okoki kosepela na moto oyo azali boso na yo. Aaron, ton grand frère, Alona kulutu na yo. je l'ai choisi comme un interprète à ta place. Naponi ye mpo azala molimboli na esika na yo. Tout ce qui sera difficile pour toi, Oyo nyonso kozala kokoso mpo na yo, lui va pouvoir interpréter. ye akoloba ngo na bopete. C'est pourquoi Nde na yango Moïse prit maintenant la force. Mose azwi makasi. Il prend la décision maintenant d'être devant le peuple israélien. Azwi ekateli ya kozala liboso ya libota ya Isalaele. Pindi lwendo yendi beni Israeli bende mu mulonda hanyi. Abandi okende na libota bazobila ye na nsima. Mulombo di na shibakana ku diabulu bishikena kwa kuvoya bo woto. Amen. Mokambi ata Satana azobundisa ye akoki koyoka. Kudimei makwa bodi bambele mulombo di adi mwa kumutega sha chisamba kushala chanje. Ezali na malabo mosusu soki bayebisi mo telemeli ikoki kolembisa ye. Beni Israeli balolo libilu. Bana Isalaele baye na lombango. Bambele Moïse. Bazoloba na Mose. Bambele Moïse. Moïse tu yagus. Abi Mose yaka. Bambele Moïse bishiku sawai. Bazoyebisa ye. Wewe ni mwinde bwadi yutu hatule mwa palu. Yona makambo na yo ya kobimisa biso epa ya. Tangile hanyi mamakalo bene shibiti ni. Tala na nsima bangwana bazoya. Pindi utushebesha mwabeu. Ozobomisa biso awa. Ni mwinde bwandi nzambwe ba mukwambile. Kaka na makambo na yo nzamba lobi. Tukar tushinga poro. Tozangi poiro. Tukar tushinga poro. Tokomi oluka. Tushinga makokombre tuvutule mwa Egypte. Toyoki posa ya biloko kitoto bana kolia. Tuambe sibedi batushebe. Bato bazoboma biso. Litere kina mwagaleni bowoto. Boye motelemeli akoki kobanga te. Mwenza mwana muta wa muntu. Azali lokola mwana ya yambo Yibiri alibota. tetwenda ufwa. Soki tata na ye akufi. Na santire makola chota chao. Akoyoka bokasi ya libota ye ye. Yene ni bwakuchina to. Ye akobanga te. Oli baloshi ba mwenu. Po bandoki ya libota na yo. Tongulu tutatuenda. Lokola tokoyesi tata na Yeye ye. kuri mwana abuta. Siko tozokende pa ya Kuri mwana mwana. abuta. Kasi mwana yambo. Yeye mwikele kuri mwana abuta wansana. Soki azali mwana yambo ya Nzambe moto akosala likambo aza te. Moïse ritokumpana. Mose aleki liboso. Telechi chiri Moïse wandamana bene Israeli. Boyoka oyo Mose azoyanola bana Isalaele. Odu bambile par la foi kudi tabushi. Na nzela ya kondima lobi na bango boye. Bene Egypte bali mwana naka. Bana Isalaele esipito bozo mwana wana. Tanti mukasi kono mbako mwana kabito. Na ngonga muke bokomona bango lisusu te. Moïse ka yichingom. Mose azangi munduki. Ka char de combat. Azalaki na likalo ya bitumba Ka te. chini bianza to. Azana eloko moko te. Mais par la foi à partir de son appel. Na kondima na ngisa mbyanga mana ye. Uru affirmer tsamba cha Israeli ni. Bene Egypte kono mbako mwana kabito. Asuki sini bota Isalaele te bokomona lisusu ba Egypte te. Puisque Moïse vous mudi confier kudi Nzambe kakundegele to. Po Mose amika baki pa na Nzambe te Nzamba kotikanga te. Wewe kumutu kwa bantu. Soki ozali motelemeli ya bato Vita mugwindili. bitumba ezozela yo Na nshimu chandi. ata na kindoki Bariba tatane tutongola mwana abuta. bazali koluka bakweyisa mwana Kaliwe yango. munda mwana abuta wanzani. Soki oza na kati ya mwana ya Kakwana Nzambe okwezera mwaluto. moto akosimba yo akozala te. Walukai Moïse ruambane. Yango Mose azoloba Ndonda ya ndidi ndonda chanana. bino bozala kaka na nsima na nga. Meme kirima chunzambi mungambili. Ngai nde nayebi nini Nzambe ayebisi nga. Jibe didi nzambi wambile Moïse eti. Oyo Nzambe azoyebisa Mose Kakufu mutu mukwa buto. ntango Nzambe ayebisaki Mose moto azalaki te. Manya ini mwegliza. Boyebi ete na ekelesia Kulimako malodi bambile nu pasteur eo. eza makambo mosusu baoyebisaka paster Ajumwa kasambile mukwa mutu kai mumanya to. oyo akoki kosambela moto mosusu ayebi Puisque te. l'église en soi c'est une charge que nous transportons. Ezali mokumba oyo tozali komela. Tomba yamen. Amen. Tomba yamen. Amen. Pindi bantu bali bulonda Moïse. Bato babandi kolanda Mose na nsima Bafika ku mer rouge. bakomi na mai ya monana Izelela wasa mwaji. abandi milelo. Tetu kukwambile kubeyo. Toyebisaki yo Tetu abuturu bachunze chigumi.
teto abo turi bubachuza chikubiri wabule tozaka lokola bachuza chikumbi azoloba mumanya ni ba yakulo ayebi kama ya komela nako kwisu nawe yakosokola elongi nako hambili nawe yakosokola nzoto kimumanya jo wele mulubilanji to ayebi ko naje na ete ndiyo nyeturi kumpale ni mero rouge tokutani na mai ya mbuya munene boye manje manya ni mai ya jile nako kwisu na na yebi kaka komela na kosokola nzoto mai ya ira hitabu fleuve gongwa oyo ezali koleka lokola fleuve boye tuze chikumbi kimumanya mwako wele muto nayebi kokatisa yango te Moïse rwamba bishi bosalobi nini fumulwa mele sharali lutulu nayebisaki bino bozala kindi kimia nzambi mwabulani Moïse nzambe oyo alobaki na mose uri mwambile chinganya ayebisi ye nini peshe mulanga leo tu uri mwambile chinganya ayebisi ye nini churi na chukubyanza chinganya eloko nini eza na maboko na yo même kuri kwambile ni soyez fidèle à Dieu ngai nde nayebisi yo ozala sembo epa na nzambe lamatana ni nzambi kuchuri kwambile kangama na nzambe bantu bari bakwela mutoyi bafofa kumayi bantu bari bakwela mutoyi bari bafofa kumayi bato bazotungisa ete baningi bakufa na mai lelo ni basharge ni meme kimufuki wa mayi mina lelo bakososola ete ngai nde mokeli ya mai Moïse mose churi na chinchinyi eloko nini eza na maboko na yo yekwamba ni mulangala alobi ezali ngenda tuta mulangala alobi bete yango likolo mai tuta mayi abeti na mai mayi yakosoloka mai ekaboni mayi madedi buleku mai etelemi na ngambo etelemi mpe ngambo mosusu beni Israeli bamwana bishim bana israele bamoni bikamwa bamwana hasha mayi bamoni mabele bamwana soko ya hasha mayi bamoni bazelo legele kwambila tika nayebisa yo udini zambi mwejo wa bishima toza na nzambe mosali ya bikamwa zambi mwejo wa myante vumega kwenzele to nzambe oyo asalaka makambo ekamwisaka bato manyanganyu nguvu ishi tika nayebisa yo mer rouge mai ya monana udini lonkere wa 2250 km molai na yango ezali 2500 km 2250 km 2250 km udini largeur bucha na mokuse na yango 354 km 354 km pindi profondeur molai na yango to mozindo wakumumwa buvu Moïse mwimana kolonga esika mose azalaki wakuyaka huyaka habisoko hanshi mpona kokita tina se 610 mètres de profondeur 610 metre na mozindo nango kichili polo wamile mine kolituni nde mpola azoloba na baikolito Israeli lokavuma nokutambula kuntambo ya Moïse israele azwaki libatisi ya mose puisque baptiser c'est immerger le corps entier koleka na libatisi eza kozindama na kati na mai kali tetu kutulime kutambulisha muntu watubwele mu mayi tetu bali bimira mu mayi mitu imwene gato biso tokoki kojindisa moto na mai biso bato tozobatisa mitu ezomonana te tuli batala mahetu biso mpe toza bato ya bokebi tuli tubatiza bantu biso tobatisaka tutuba bato bantu bente batentegele totindi bato bazomeka bisika mai tungi bwantugina bisika mai eza chena mozindo shigaho uto na kokoma kuna te kali meme nyanga hatuginyi nangu batize bishi ngai nazindi sikoyo na kobatisa motu ndeni bolkai nde boye zambi ndiwese miracle nzambe asali bikamo ruwamele Moïse tutambulanga lhashi ayebisi mose mpe tali ngenda batutama yambuluka mai ekaboni biteni Israeli yonso sabukile mu vision wa israele Moïse. mobimba bakoti na moniselo na mose Comment un chrétien peut-il être baptisé dans la vision de son pasteur? ndenge nini koboya koleka na libatisi ya moniseli ya mobateli bapate Comment un chrétien peut-il être baptisé dans la vision de son leader? ndenge nini mokristo akoki kokota na libatisi ya moniseli ya mokambi na ye Si vous ne le respectez pas, soki bozali kotosa yango te vous ne faites pas ce qu'il est en train de vous dire. soki bozosala oyo azoyebisa bino te Or, il est dit, Zoke une loba. vision sans animateur est un échec. boye vision nyonso oyo ezali na bato oyo bazomema yango te ezali kokakema Il est là, Jean Yamba Yamba, il peut tout prévoir à faire. akoki kobongisa nyonso ya kosala ndenge azali awa Mais si vous n'êtes pas derrière cette vision, kasi soki bozali na nsima ya vision na ye te cette église n'évoluera jamais. ekelezia oyo ekotikala kokende esika moko te Maintenant, Israël entre sur la terre sèche. israele akoti na mabele ya kokauka Il se retrouve au-delà. bamikuti na ngambo Hadifika momonaka, ntango bakumi na ngambo pindio Miyama. boye miliama Miriam mwana abulingani ni Moïse aye. ndeko ya mose Uliwanga tangoma. azwi mbunda
abandi okumisa nzambe azali kokata makino amoni bokasi na nzambe tango Miriam abandi obeta muna bazotala mapinga ya Esipito likolo ya mai motuna nazotuna yo pasteur bato oyo bakokumisa kaka nzambe kasi bawangani koloba ete soki mpona Mose te tolingai tokatisa te nde Paul azoloba Timote koyoka soni mpona kopesa litatoli ya nzambe na ino te ya mibale mpe na ngai mosali yo demeure dans les choses que tu as apprises umele na makambo oyekolaki et reconnu certaines pe oyebi yango et reconnu certaines pe yebani ya solo et sachant de qui tu les as prises pe yeba epa ya nani oyekolaki yango yo obima wapi obima na nzete ozala bisika ozwele eloko na yo te nous sommes des serviteurs inutiles tozali kaka basali ya pamba car nous ne faisons que ce qui nous est recommandé par le Seigneur tozosala kaka oyo nkolo ayebisi biso yo oza na eloko oyo ozwi epa ya mosusu te Alléluia amen Alléluia nous va péter bipai ozoyoka malamu uri mo kufela ku témoignage wa muntu kufela wa nzambi kufela ni wa muntu rumaze chugari ya chai okoki kopesa litatoli ya nzambe opesi pe ya moto oyo asali yo oyo ozali tangil tala dituguri kwao okolo moko mbi kusana muntu mukwao bayokuta muntu moko nganyu ni mbigela mwabyo nani nazobenga awa muntu mukwao yako muntu mususu yaka muntu mukwao yako muntu mususu yaka te kiye mwina mvugebyo yende na banda koluka musombesha kumpenga kwa njili babandisiye pembeni ya nzela molo le chance atangi loboko mpofu mokufi miso ulombaga halusi azosenga lisungi Yesu ulwalo ni bayiri bende Yesu azoya na bayekoli bayiri ba Yesu kamara kumanya muntu wa mpofu kachabangule bayekoli bayebaki ete moto aza moto alolanda utapotama muntu kachawolo byansi utatanaki loboko uli mwana mpofu omoni moto alolanda c'est une vie de dépendance ezali bomoi ya kokangama kaka na basusu tout peuple qui dépend d'autrui libota nyonso oyo ekangami ezotalela kaka basusu qui consomme plus les produits ezali kolia kaka biloko ne saura jamais atteindre la plénitude de sa dignité et sa valeur. Ekoki kokoma na epimelo ya lokumu nango te. Mais tout celui qui se découvre dans ses capacités, kasi moto oyo azali komikuta na makoki na ye, dans ses potentialités, na oyo azali nango, et qu'il est développé, pe azali kofuluka, peut connaître que le bonheur et la prospérité. Akoki kobika kaka bolamu. Nous avons beaucoup d'hommes spirituels. Tozana batu ebele ya molimo. Amen. Amen. Nous avons beaucoup d'aveugles spirituels. Tozali na batu ya lolanda ebele na molimo. L'aveugle est là. Moto lolanda e wana. Oh le bien c'est lui. Tanda maboko mibale. Oyo motema makasi asenga na loboko moko. Moto alolanda ya tango wana atandaki maboko nyonso mibale. Masusu bapesa ye bapapie mwiswa apesi bango matondo atie na libenga mususu aye na lokasa ya kaye atie ye pe akoti na libenga soki batie lokasa ya $100 na loboko soki ekangami na makasa oyo ye akoyeba lokasa ya $100 kaka bato oyo batiaka ye wana nde baozwa $100. C'est une vie de dépendance. Ezali bomo ya kokangama na bato mosusu. Quand on quitte la culture de gratuité pour la culture du travail, Dieu doit nous bénir. Amen. Et Dieu ne peut pas nous bénir sans que nous ne soyons pas nos êtres spirituels. Amen. Amen. Pindi baba kongo Yesu. Bazotuna Yesu motuna. So me ogolere mbufofu bwendebo. Elenge oyo botama kaka boye. Tugari tugwebeshe omwe namakele ba Yesu. Tokomi kotuna yo kolo Yesu. Uri mwese bwali bonungu ngani. Nani asale likamwa boye. Tatendo mono bulumewa.
eza tata na ye mamwendo mwana abalume wanyu mama na ye yeshi yemwe mujenzi to ye moko nde amikomisa bongo ndimunanga profesi bikola bwala mbayingambira mwabe mitwishi nalingaka masakoli mpo bayebisi ngai esukisi nga kadi nimubeyanga cisonga kaca dia mwana ni tatwende ni mamwendo kasi naboyaka kokutanisa mwana na baboti na ye tokwena muntu mugaci mwetu wahanga kulagaja to eza na moto kati na biso oyo akoma mobange te lekele kumwana mamwendo wa muntu kali wenda nuku tika komona mama ya moto oyo akomi mobange wabini profesi wambile mwana wa muntu ani mamwebe kidikulo oza na lisakoli te kasi otali mwana moninga wana oyebisi omoni mama na yo ya koko wana ye moto azoloka yo tata ya moto tachini bukola bine to kali wenda mugomu no lokola azangi makasi akomi otambola na ligenda mutu yesu mukalenga kule ndikoko myakala bakulamu ndenge balobaka wana tatwebe kidikulo olobi omoni tata na yo ye nde moto azoloka talanga ne muri wenzemu ludiludu kisena mugwebe ndibukirishele hilo baba Yesu yaya mubunzani wena Yesu akena bonzambe na ye balonyi banyi bankoka lukongo lukola abi batuni ngai bangabe to lukongo lukola batuni nga motuna makasi badi bankonka ndi songo lumbeyo batuni ngai elenge oyo ntatwende wanyu ezali tata oyo mamwenda yemwe na mujezi Yesu ye moko muto amikomisi bongo Yesu nyewanda mwana Yesu azoyanola ndindo anda mwana nazo yina utwanda mwana batetu ni bayamba yamba chilundu azali koyanola na biso elongo wamana hano ashale negelesia tango bokoumela na ekelezia lirimo kwese milwa na shakara 40 jours bokosala mabondeli ata ya 40 jours zambi usamba bako abatko usamba bako buto nzambe akopambola bato mosusu atiki bato mosusu kipo alubwebe to ezali kambo na yo te walubwa nzambi manyo wabikozo ezali kambo ya nzambe moyebi ya tango meme ni mumwinyi kene ngai nabengi ye Jésus-Christ est le maître de l'impossible, champion des cas difficiles. Yesu Kristo kolo makambo ya pasi oya yebi kosala makambo eza pasi. Il est le maître de l'impossible et champion des cas difficiles. Ezali mokonzi ya makambo oyo koki kosalema te pe champion ya makambo oyo eza kokoso pa bato. Réponse wa Yesu kudibal biyibe. Boyoka eyano ya Yesu. Tisema nyansolo media bufofu. Maladi ya moto oyo ya Lolanda tatu endegene mudiori tata na ya za nakati te mama endegene mudiori mama na epe eloko te ye mwene ke mwenza baru ata ye moko ayebi te makwa makere na shale munda mwegeleze kuti bantu makambo mosusu ekozala epai ya bato ulumaji tuku mokolo ezali uturutubikane le maître de tantes circonstances oyo tozobenga kolo tango mpe bileko akumene chikondo tango ngonga ekobelema sama ja muntu edi mwakushika bwa butubi bwa zambo mweneshi mokono ya moto ekosila po ete lokumu na nzambe etalisama yo ozoyoka makambo ya nzambe nde eni ukuhani mutu kakesi mamweba dukulo likambo kaka ya moke oyo mama na yo nde kata na yo moto azoloka yo mundu chitema mujifu lyamba osali sanza libwana libumu ya mama Paul alobi na Timothée. Chacun doit rendre à ses parents tout ce qu'il a reçu d'eux. Moto nyonso akozongisela baboti oyo azwaki epai na bango. Soki tata na yo atelemi lelo na mama zongisa nyonso tosalelaki yo uta bomwana. Ayebisi yo namemaki yo na mokongo osubelaki ngai. Osubeli nga na mokongo. Futa ngai. Futa masuba na yo. Yango nde Paul alobi. Mutu nyonso azongisela baboti oyo azwaki epai na bango. Onyokoli mama na maladi ya pulupulu soki alobi ozongisa okozongisa Yesu atangisi biso bato nyonso baza na maladi oyo euti na bandoki te maladi mosusu ekoki komona na eklezia ewumeli mpe ntango molai kasi mokolo moko basambeli kaka boye omoni kaka moto wana abandi mbangu nzambe moyebi ya tango mpe bileko abongisi ete na eleko ya yamba chilundu moto wana azwa lobiko po lokumu na nzambe emonisama Yesu asali nini
abwaki soyi na mabele akangisi yango na mabele apakoli na miso ya moto alolanda. Moto alolanda akoki atali yo me azomona te. Mosusu aza kaka boye miso ya kofongwama me azomona te. Ozobanga miso ya kofongwama kasi ezomona te. Yesu azwi soyi na mabele apakoli na miso. Alobi na moto wana boye kende na liziba silo okende kosokola boye miso na yo komona na otuna yo moto oyo aza moto alolanda bazwi mabele na soyi bapakoli ye na miso amoni te bapesi ye mitindo akende na liziba akende kosokola mai ye aza moto alolanda akokoma kuna ndenge nini yo oyokaka nde makambo ya Nzambe te sikoyo bato oyo balingaki ye basimbi ye na maboko balobi tozokende lokola kolo alobi tokende na liziba tokende kolakisa yo moto aza kaka moto alolanda azomona kaka te bazokende na ye na liziba lisilo balobi na ye mai yango oyo tya loboko na mai pakola na elongi yo moko misokola elongi moto amoni ye. Amen. Amen. yango nde Paul azoloba mwana na Nzambe nyonso azala na matatoli mibale litatoli ya liboso eza ya Yesu oyo aye kokufela biso ya mibale ya moto oyo asali oyo ozali nazoyebisa bato ya fayala lelo ata mosakolo alobi minoko ndenge nini ayebisi oyo kozala songolo pakala Nzambe akokwesa makasa ya dollar na nzela olokoti te soki olokoti mbongo ata jama ya bato na balabala oza moyibi Nzambe oyo azopesa lisakoli abongiselaka moto oyo apesi lisakoli mpe abongisi moto mosusu oyo aza lokola ematelo ya moto wana mpo akoma na bozwi na ye okoloba amen. Moto oyo bazobongisela yo l'escalier de votre bonheur. Yende mateli ya kembo na yo to ya bolamu na yo. Ukari muri mwana n'umujamu. Omimoni kaka ndengo zawana. Okwene muntu muguleze likishasa bra mubwelela batugila. Ozana moto oyo lakisi yo ndenge batambola kala Kinshasa te. Kadi mwine muntu. Moto wana. Uri muguleze likishasa mubwelela batuga. Oya lakisi yo banzela ya Kinshasa. Mwiye munomu. Ayaki awa. Anuvu mwika andamu mwiye kubiri kumashinyi. Oyaka kaka ndengo yaka lokola koli wana. Mwiye anuvu mwiyamu. Kaka ndengo oyaka wana. Ima mpundu eba shokola. Ndenge oyaka na lipapa na ye katana. Nimutelu eba. Kaka na simisi wana. Moto mukwa bukukunda. Moto moko alingiyo. Kukulombele zambi. Abondeli pona yo. Yeni meme yamba chilundu. Alobi nga yamba chilundu. Sokolo meme duwa sabu wazambi bipa. Lokola elenge azo sala musala malamu. Nikushimu byase bya mugwa bumuntu. Nazo pesa ye pa ya moto mosusu. Wewe. Yo. Bumudu utambagana. Lokola oningana mingi. Kubintu byebabi. Na biloko na yo. Kalo shakusona mena shibilambo ndo kwendeshila. Pesa ta elenge oyo bimwa bilamba tekelaka yo. Wanga tabilamba bangajendeshi. Ozi bilamba bandi oteka. Wetebe mbukuta. Ozi mbongo. Wetebe bendo hingashi. Ya bato ozongisi. Mala bofuji bokampanda kansa. Lobi yo pe okomi moto. Polo duambani. Mudu bimwa kutubisha zabi kutubisha meme. Ndenge nini ko kumisa Nzambe okumisa ngai pe Polo tendeni. Chukadi lelo achi. Oyo zalelo. Kudani mukwa muntu mwese boyokele shuti ya. Ezakaka na moto ya sala ki okoma yoka. Zambi mwakule ni Joseph. Nzambe alobaki na Joseph. Umwambele bishi. Ayebisi nini? We. Yo. Ndimumone diba mitoto numondu bigugugu. Namoni mwese sanza pe mizoto ezongumba melayo. Chukwa buchinote. Chukwa buchinote chini. Ndoto mosusu ezaye. Joseph ndu tumona. Joseph amimoni. Bisumbu byankunyi dikubichuma biguguleche. Maboke ezali ko ngumba melayo yaye. Bumu yana mwana muteteke manyene.
lokola azalaki mwana moke azoyeba te vite yakala tori mu bana ba muntu to ete bitumba eutaka ta na libota udiwambula biloto wila bana babo azwi bandoto na ye abeteli bandeko bana babo bandeko na ye kufika munda kwa bakangeli ekanda akaka mwana akakashala kafumuke tute mwana oyo akoma mokonzi na biso kilikuna lwa Joseph boye nde bisika pasi na ye utaki kwa talamu simba nzambi mwa kwa kulelelo ndi ulo mutu mubanji nzamba koyi koloba na yo lelo te okoma mozwi karikindelu lola mubanji to kasi eza lelo te nde okoma mozwi ujukulongolela bantu bakwambikala bwa eskaliya yakubandila akobongisela bato mosusu baza lokola bimakelo bawakubwela mujakalenge po okota na esengo na yo ndi Joseph Joseph uyaya ni byakwine kuti bana babo muchisuku akei na biloko akolia epai ya bandeko na ye na munda zamba bana babu bamana kweta lukuna ndiyo datu shebei na kati ya bandeko basali elikita po baboma ye eskaliya wakumpala emateli ya liboso udizambi ulongolele Joseph oyo nzambe abongiselaki Joseph bana babosi bali kwamba tutumu shebei ezalaki bandeko na ye nyonso balobi tozoboma ye mumuli bakana muchanta wewe tutuku shebei ndenge mpe bakanelaka yo na kindoki mwene lusamu kwa muloshi olusome niyo kafuto muloshi mukwa mwana usawama niyo kafuto ndoki mosusu ya mawa alobi te oyo te totika ye mwana abu mukwa budombe bishi ndeko na bango mosusu alobi to te tumwela ikumukele tobwaka ye na libulu kuna eskaliya wakumpala wa Joseph eskalier ya liboso ya Joseph bamwela uduke kumukela babwaki ye na libulu mudike na pasi kudi eskaliya udi muntu wendo banda kagese muntu tatumagena eza na eskalier mosusu moto azomata malembe na pasi mikakatano mpo akota na esengo badi bamwela kumukele bakotisi ye na libulu Joseph shalamushala kumukele Joseph awumeli kuna na kati ya libulu yeye wavudi byakudyawo ye oyo amemaki biloko akolia bana abo babalya byakudya yeye musomaniza bandeko na ye balie ye avandi kuna na nzala eskaliya mwibidi eskalier mibale nzambi wamani mwana efofu ninzala nzambe alobi mwana oyo akufa nzala njintumina bana ba Yakobo bene Midiana badindi lukukola kusumba bintu nazotinda bato ya Midiana baza bato oyo balingaka kosomba biloko batabuluka mwana mulongo bene Midiana bamisi ndeko na bango bana ba Yakobo bambilana tumuhanai hamutoka kumuteka kumule tumuhanai bandeko ya Yakobo balobi na esika totika ye kuna tobimisa toteka ye badi balolo Joseph bamuhana kuti bene Midiana babimisi Joseph bateki ye na bato ya Midiana eskaliye mwibidi wa Joseph eskalier ya mibale babwele mu eskaliye mwibidi bakomi na emateli ya mibale badi basumba Joseph kuti Potifar bakasombaki ye epai ya Potifaro mwa Potifar na ndako ya Potifar bintu ya Potifar muzu muteta mbele mtetu mu biloko etondi ndako mpe libanda mukaji wa Potifar mwasi ya Potifar eskaliye mwisatu ye mpe emateli ya misato udi wi aye na wele Joseph ka akangi Joseph ndi musuvela bayangi nalingi omela mobali na nga Joseph tipo de Christ Joseph lolenge ya Kristo udi mwambile bishi alobi na ye nini amumwalu bwatijila likambo ya bule ya ndenge wana mfumu wanyu mumpesha gerance wa bintu byonse mokonzi apesi nga bokonzi na nyonso wewa kasi yo chena mwakwitaba mwakusangalele bato naza na ningisa ya kosimba yo loboko te muganda wansumwene ruambane mokanda ya masese elobi mishuku ya mukaji wa benda boye mibebo ya mwasi ya bato ididi bufinu mimpa bubwichi ezali na elenge lokola mafuta nzoyi kali kundekele kasi suka na yango ng'angandu wa bululu ezalaka bololo kongo bololo ekosa kwetu tetu epa na biso bamba ni mukaji ya muntu balobaka mwasi ya moto kasebe kakabunji ezali kaseba ya kabundi kabato sombo kuti bato bidito bato mibale bakoki komata likolo na yango te mwambi uni ngambila mwambi yewu yo mosali nazolobela awa tabale bikole fongola miso kwene chintu chibu ministere eza na eloko ya mabe na kati ya lotomo mutienda lya masanji lokola kosala kindumba te boba mana kupibilieni mwenda masanji soki basili kotatola ete osali pite tetu biye kukufile lusuri cha ata biso tosali likita tolimbisi yo bama mwabo bamama oyo batatu abo na bapapa oyo manjani rimu muhanga isu mwendele masanji oyebi te makambo asalaka nyema masanji kima masumu Joseph unu nyema kana wi Yosefu akimaki akei chingutu chimatahashi elamba na ye ekwei na se pindi mukasoma ni bumuvuge bondi tusangele nene mwasi alobi lokola na bana oluka ye koma mobali nanga ngabwela kani awa nazwi likambo pindi
azwi elamba amemeli mobali na ye tala mwana mosala omemi na ndako soki nazalaka mwasi ya kilo te soki nazalaka mwasi oyo apika te lelo likambo na ngai elinga esila nde nazoyebisa bapapa zala sembo na mwasi na yo na ndako komata kokita na kindumba mikolo na eza muke na se ya moi Joseph akimaki lokola ezalaki mboka bato bakangi ye bamatisi ye na eskalier mine na kati ya boloko ntango akoti boloko nzambe atindi ndoto epai ya falo amoni bavasi ya minene na oyo ya mike masango ya minene na oyo ya mike konda bandoki nyonso bakoki koyandola te nde moto mosusu oyo Josefu ayebaki na kolimbola ndoto na ye na boloko ayebisi falo ete na ndako ya boloko kuna moto moko aza kuna oyo afongolelaki ngai ndoto na nga na mwana lokola badepute uta topona bango baza bato oyo baliaka kaka bazolia bango moko soki election esili bakoya kokabelela biso mwa polo ata bato babosani yo nzambe ayeba nde kombo na yo Yosefu na kati ya boloko Palo alobi na ye bayebisi ngai ete ozali moto oyo oyebi makasi kolimbola bandoto yoka bwanya ya Joseph. Ce n'est donc pas moi. Alobi ezali ata ngai te, mais plutôt Dieu qui peut interpréter les songes. Kasi nzambe nde aza na makoki ya kolimbola ndoto na yo. Tuli ba prophète buni bishibindile. Toza na basakoli boni lelo. Kabu ibwani même. Soki ngai te. Kabu ibwani même. Soki pona ngai te. Kaji. Chidi prophète de Tchadiamba chiliza mama namba. Nini prophète oya koloba oyo nzamba yebisi aloba te. D'ailleurs qui est même un prophète? Mosakoli kuto azanani. C'est un ministre de Dieu, un homme que Dieu revêt de son autorité pour qu'il puisse communiquer la volonté de Dieu. Eza moto nzambe alati si na bokasi na ye po atalisa mokano na ye pa ya libota. Maulu kinga beton nzambe ulikwamina. Makambo eza ya yo te nzambe ne muto atinda yo. Joseph Ruambebishi. Joseph alobi nini? Udi shugule chilo chochosu shikishi. Alimboli ndoto nyonso asilisi. Udi weshapali janda mnomeni. Sungule mungachi mwa bantu yo. Ayebisi falo pona na kati ya bato na yo. Bangata 1/5 de rendement tout un chacun. Bazwa moko na mitano ya biloko nyonso bakozwa. Wele mu grenier public. Kotisa yango na bombelo. Hikala bitkono chansala chimweneka. Tango leko ya nzaleko ya. Jitu ungaje bakija kufunza leto. Boye mboka na yo kozala na nzala te. Tulini ba mama babuni. Tozana ba mama ebele. Kimba banyama kwese ekonomi kuchukukutu. Bayebi kobomba te na makusa. Hariba yabu bayenda mu nzambe mu basamba. Soki nzambe asungi bango na misolo. Ye mama mwakwele musabu. Soki alingi kosala potopoto ya fufu. Bugula bugwa bubu ya hashi. Boye masango mosusu ezosopana na se. Kulamba cha bugwa. Azali ko biyanu nango. Ezokende kaka ndenge wana. Ye mwene wele musabu mutota byakwana. Ye moko asali ezosopana ezokende tali ete. Utunta mugwa buteka chimanu. Mususu azwi achango kuna. Musabu ukine na uborto wa ulegeji. Azapena eloko osala nango te atiki potopoto na nema. Lobi osala ka ndenge wana. Uvo muteka mala beno walelo usasa ukimashi. Oya tika ki lobi abwaki yango. Bili wenzebi. Oyo zosala oyo. Zambi lumwana. Nzamba zomona yo. Wala meshi ni muji umwana ler kimu mwana mala ba. Oyo kanisa kendenge zomona lelo ndenge komona lobi. Muji bayeba wa umwana kimulo mwana makele. Oyo kanisi ndenge azomona lelo ndenge komona lobi. Mukaji wanzu bwabusho. Mwasi ya ndako ya solo doit savoir comment planifier. Esengela yeba ndenge na obongisa makambo. Olumanyele sans planification. Kozanga mabongisi na ndako. Il y a perte de temps. Ezali na kolekisa tango. Perte d'énergie et perte de moyens. Kozangisa pepe kobungisa biloko. Joseph Rwanda Chilot. Joseph alimboli ndota. Parle de Rwambebishi. Alors le mina yeni. Où trouverions-nous un homme comme celui-ci? Moto lokola oyo tokokuta ye wapi?
kubangale kulele kobanda lelo bantu bosulwayo bato nyonso boya. Alléluia. Amen. Kubangale kulele bantu bose shinya kobanda lelo bato nyonso boya. udubandishe pindi Joseph ubandishe Joseph amatisi Joseph escalier wandeke banda na escalier ya suka. pale duambe mishi Alors lobi nini? kubangale kulele kobanda lelo songolo mwabende yudeu elenge oyo songolo mwabende yudeu elenge muyuda oyo bumwanji ngulidi chilote chambali makali mutunga jai lokola limboli ndoto ya makambo makasi na mboka nanga bena mangani bolojo bahangi bandoki mpe bato asoloka bakoki yango te. yeye ujingulula ye alimboli yango ndimwinyike na diko ngai napesi ye kombo mosusu. palo dumushedina ja Joseph Paulo alongoli kombo ya Joseph udumwikedede dia washa sen fatpaneya alobi Sephaneya. cela veut dire elingi koloba révélateur des choses cachées. mofongoli ya makambo ebombama. Kubana kulele kobanda lelo chini na chimbugelenga oyo ngai naza nango eza kaka bokonzi, makwa mali onso byase bya Joseph kasi makambo mosusu eza na maboko ya Joseph. ningwambile chimunda munye nalingi koyebisa yo na moyo yikalele lutulu zala na kimia. zambi ya mukulaya soki nzambe alaki yo eloko ujukulongolole escalier akubandila akobongisela yo ematelo kapanda kasa mpo okoma moto songolo pakala. escalier Joseph escalier ya Joseph kavuya disanga to ezalaki ya esengo te, ivuya yendo dike kumwele bukumukele ezalaki babwake na libulu kumuhana bateka ye. tatwango Joseph mwina kwese ne medulwa Joseph tata na ye moko asali na matanga silisi lelo lelo dikujarigile ndashi muchanda bandu kwese medulweba ata basalaki matanga na kindoki eza na likambo te. legele bense medulu muchanda tika basala matanga kadi wegele muchanda cha mukele kasi yo ozali na maboko ya nkolo kwese la mwalu to moto akosimba yo azali te. Joseph washari mukelenga Yosefu atikali mokonzi nungu boye shikari Joseph shalechi oyo Josefu akomi bamulongo lole escalier ya babongiselaki ye ematelo. vous bino n'avez-vous jamais eu un escalier de bonheur pour vous otikala kozala na ematelo oyo ekomisa bino na bolamu te. mpofu moto alolanda wana okwenda kuvumu wali utumbisha zambi kana makutumbisha vumu kwa torwa kumulesha mai soki akumisi nzambe mpo miso na ye omoni akobosana moto oyo asimbaki ye na loboko. tulini bantu babu tozali na bato ebele. boli meme ni mumu kasai ngai nauti na Kasai tuli mabudi mini mukashai tozokata bilanga na mwasi na nga chombe chikola boye mukashunga mle ndiselele ka yemba wenu tango toloni biloko bayebisi ngai bayela ndeko na yo tuana chombe tuselele ka yemba toteki masango na biso tobayeli ye mwasi. teleshe Emmanuel wani yoka mukashi wafu mukubudi byao mwasi oyo auti na bilanga utubaselele ka yemba weto oyo biso tobayelaki kayema na biso ulane mulumbazi akomi kaka na ndako boye mundu kanyukushike sanza nano esili te. chilota cha kumpala ndoto ya liboso bayanyu ngwambile bishi nayebisa yo nini mobana mobali nu yaya mukacha tutu butaka omoni kaka mwasi ya grand frère kuna hafu butaka tango ozalaki na bilamba te wana bushika tango ozalaki monzemba mwana kuchilota cha nangoya eske obandaki komona ndoto ya ndenge wana wakuni makutobushia kumali mipamukozeli mutu muko yo okoki kopesa lokumu na makambo malamu bato basaleli yo te. kakwena muntu mwakubwela mujakelengele kambubanda hamakaya moto moko te akoki kokota na esengo soki amati na mapeka ya moto mosusu te. nungu zambi mutu longo lele tetu bosu escalier ya kubandi nzambe abongiseli biso banso ba escalier ya komatela. escalier kinge ito ezali oyo te. muntu mukwa mukulongo lele ni escalier ezali moto mosusu babongiseli yo ujufa nzale ndi bana hambeli chana tubayi mutisana ozali kokufa nzala pamba na bana tokende na wenze. ukwata matala kweshe bohana he asimbi biloko apesi yo mpe ndambo oteka uhete bobugule uje ni bana yo mpe ozwi ndambo okelia na bana. mwina mamuli mukuleje mushinga moto oyo alakisaki yo ndenge ya koteka utuwa kule bishubobolu bwe maloba nini obimisaka na monoko na yo utumuyikile bishumunga chimwaba ndenge nini obetaka lisolo na ye na kati ya bato kai nde na ntina wapi mwene Kristo yonsu mokristo nyonso yikala wende ni témoignage bitu atambola na matatoli mibale. témoignage wa mukelenga Yesu litatoli ya liboso ya nkolo Yesu wa pasteur wende
ya mobateli bapate nashuwa mulundo wenda ata ya moninga na ye nashuwa muntu mumuleze lusomumuleze chikali ata ya moto oyo ayokelaki ye mawalakisi ye nzela akomisi ye oyo azali. Haleluya. Amen. Kiboluka Yesu mukangame yango Yesu akangaki maloba wambele bayidi ne azoloba na bayekoli, je vous ai envoyé natindi bino moissonner ce que vous n'avez même pas semé. bokende kobuka oyo bolonaki te. D'autres personnes bato mosusu ont travaillé basalaki et musala, vous êtes en train d'aller travailler. bino boyende kokota na mosala na Nous bango. devons avoir la reconnaissance de témoigner envers nos pères spirituels. Esengeli toyebaka kotatola litatoli ya malamu mpona bapapa na biso ya molimo. Kwa tamuko mekuchanza Simba ndeko na yo na loboko. bumudi mulonyi walunga nyumwambele chibe mvuchi Lokola ozali mwana mayele yebisa yo nini ozoyoka. wajikisi Esili wewe kiri mumbanya hebari mvulo sheria yo bumudi mulonyi walunga lokola ozali ambila ni mugwe ba chile eleve ya yebisa ye nini okani. yigilai Bosolo na bobeta lisolo. Betisa ye lisolo. la jawali kwa jiki. Merci papa. Amen. Amen. Vomuso tulomba kuzambi Nalingi tosambela Nzambe.